L'impolitesse de la mort, promenant sans retour pour le plus cher. Baroua bakoui kouba na peti na bango, bazali kouli ya abe koumina. Liwa ekoti ezuma kwa eke na ye, pe zongi siyete. Bo liwa, eyebi bakondite, eyebi semame. Oliwa eko tatola makita suka ya bomoi na mutwi oliwa eko banzaka basekele nyonso ye suka ya bomoi na mutwi yango bakumisaka te soki moto na nakupite
Papa Martin Obamawa Yemoko Akolobana Biso Lelote Moto Oyo Akoya Epa Yandai Nako Wakaye Olibanda Te Bongo Tosambela Na Erika Enene Tata Akoyuka Ndeko Abiso Mawa Akosali Sampe Biso Thank you.
Nasukisi mosala
batika kinai na bebi sibo ya mide na ekotia lukumu ya molongi mokondi kristu abongisi enyungai akopesa ngai yango moko akoya akopesa bobele ngai te kasi baebonso bakozela boyeibwa ye na molimo bandeko liloba ya nzambe wana Kristo ezali na tina mingi mpona nini
pamate nai o lapati mokolo ya yangolobite na yambi zambe na momo inagai mokimba ke na liwa liwande moto eko kamolana bolingi wa zambe ke kasi eko poti saone na momo wa zambe ya mwana bana ba zambe tango mokolo mokolo ozaliko mwona bandeku azaliko wani esegeli na yomi tuna mokuna eske nazaliko kristu ya solo to nazalina mokristu te tango bakei wapi bakei kopema epai ya zambe pamate moto ayambi zambe na momo na ye moto awana awaka te kasi momo ekokongwana ekokoma nde esika ekokokela kokutana na zambe yango wana bana ba zambe likambo ya pasi esalisanga na yo tomitala mpe biso moko lelo aye ngonga lelo ya bango ngonga bango bakei kasi tokonaka te mokulu to mwana moke liwe kokonaka te moto ya mbongo to moto ya mobola liwe kokonaka te moto ya molai to moto ya mokuse soki liwe epeti na porte na yo se fini okei okei ozali na souple souple ya bi wana mpema ozali na yango wana soki nzambe alongoli mpema wana esili mpo na yo okei kasi na mpema oyo nzambe apesi yo ozali mokristu tozali mokristu te zambe tozali nanu mosika na zambe tobosana te na buku ya boyele bakolobaka vanité de vanité tout est vanité pour la première fois na vi na ngai nasala misa boye nalobi somo mingi nalobi nini okuta na bandeko mibale bawei ebikolobate biso nyonso tozali baleki nzela tokolenga na biso nyonso tokozwi awa ezali kaka mpona se nyonso tu tokotika yango lolenge toyaki kasi tokokutana nzambe na lolenge nini kaka na lolenge toyaki te kasi nzambe mpa kotuna yo eske ozalaki mokristu ya solo tozalaki mokristu ya lokuta ozalaki mokristu ya kopesa baninga esengo tozalaki mokristu ya koyokisa baninga mpasi liwa eponaka nango moto te liwa eponaka nango mpemo eloko mosusu te soki liwa epeti okei na yo okokende wapi mokolo ya suka au dernier jugement quelles sont les traces que tu auras laissé sur cette terre de vivant bato bakanisa kobala bati ah nakendaka matanga ya papa oyo pamba te papa oyo azalaki boye azalaki boye azalaki boye nakende matanga ya mama oyo mpona azalaki boye azalaki boye azalaki boye ndeko na ngai lelo ozali na pema lobi mpembe kosila yo baotanda o mpe lokola papa martin na papa dilone toyebaka te na mokili moye tofanda malamu na bato komona bato ya sete trinité baye boye balongo mosika ti awa ezali likambo ya liseki te pamba te souvenir ya malamu batiki papa poba atiki yango wana ndeko na ngai kanisa malamu kanisa te mokolo moko kowa kanisa te nyonso tokotika yango kasi eloko motika te okokende nango ezali koboya ekoki moto amoko kobanga ye mpo kotosa libeko ya nzambe ezali na nze moko bayebaka nazalaka soki bayebi yango nakanisaka malamu okolonga na kokufa ebosana ndenge nayekekisokoka ekotela biso nzembo wana nzembo yango ezali kasi kombo po ete oyingela okokozi bwa nzambe
dekonangai koyike la mokozi wa zambe ezali bitumba bitumba kobunda kote nini kobunda kote makanisi ya mak-
mokolo bakangaki abepesi bakamati lipa atondi yo abukili yango apesi bayekoli baye alongi kamatani bolia yango bino baso ezali nzoto ya ngai na bokaba yango mpo ya bino
Il sera toujours notre papa, même si on recommençait du monde.
Aujourd'hui encore, je me suis réveillé avec une douleur dans mon cœur que je ne sais pas, que je ne savais pas d'où elle venait. Jusqu'à ce que mon esprit me rappelle que c'était la douleur, la douleur de sa disparition, de son départ pour l'éternité. Cher papa Martin Koba, votre famille, vos collègues de service, et tous ceux qui t'ont aimé sont ici présents pour vous rendre un dernier hommage. Papa Martin Koba, nous sommes là. Nous sommes là réunis en ce lieu pour vous dire au revoir. Adieu, frère. Vous êtes parti. Et votre mort nous rappelle encore son de pèlerin. Oui. Quelqu'un que j'ai aimé mort. Quelqu'un que j'ai aimé mort. Plus jamais je ne l'entendrai rire, parler, conseiller, dialoguer, chanter. Il ne nous parlera plus dans ses pas, à table. Et sa place dans le cœur aussi. Je dis au Seigneur Jésus-Christ d'accepter ce moment. Mais Seigneur, tu es au contrôle de tout. Tu es le maître des temps et des circonstances. Que faire devant la mort, Seigneur? Tu nous as recommandé de te rendre gloire en tout et pour tout. Car la Bible dit dans Philippiens 1, verset 20 à 21, que Christ sera glorifié avec une pleine assurance dans notre corps, soit par notre vie, soit par notre mort. Et si Christ est notre vie, la mort serait pour nous un gain. Que cela soit le verset 15 dit, elle a détruit aux yeux de l'Éternel la mort de ceux qui l'aiment. Que cela soit le cas pour vous, Papa Martin. Vous nous manquez déjà. Adieu, Papa Martin, pour vous. Repose en paix. Thank you.
pana kalwa kambungu tokomona na lesu na mukono na suka papa bukulu tokomona na lesu na mukono na suka lokola ndenge bibelo bila biso mabende kobuya yesu mabende zalili sugu na mukono ya suka tokosamba nesamise Mabende kubuya Yesu Mabende zelili sugu Na mokolo Yesu katuko samba Nesa mise Mwana Yesu kite Mwana Charles Mbaya tuko mwana na papa na ngayi Mwana Iwa Mbaya Tuko mwana na Yesu papa Elo mwana Ya wili ngonda to komona na lisusu Mamuchela Ole to komona na lisusu Pakata kinza to komona na lisusu Mama Benedict to komona na lisusu Sokiri wei banga kakoma moto boninga Bili shale mumba ya kufa kite nzambe Lukona liwa etalaka kompote family potate Shala zalina mame Nukuna liwa etala kampete ya moto te Liwa etala katitre te Kombo ya moto te Liwa etwa kale kambo nyoso ya koeli Nyoso kaka seba ni te Moto asala kina monsolo mbongo pe biloko Abosa ni eteza laki ya kumala Abosa ni mana pe wasi Lelo makomi kotanda ena limanda bosa ni ndako Wana demo karo ya anza Ata tutuni na lalendo na fundu mamba Tutuni na mabisho bila mbabe Leonyo soya pamba Kizali na ngo vanite de vanite moninga yoka malama Nyo sempo suka na mani Komuna na yesu kina note Liwae, liwae Elongona Yesu, kino na suka mwa Kumbona na Yesu, kite moni mae Toko kuka na Yesu, selongona Yesu Soki kula pesi niso, tango pe mikolo na se Na se ya boi, toko mwona na Yesu Yesu suwe Maloda tutulu pai to komona na Yesus Soki na tali moni nga tolinga na kambalamu Noko Joel to komona na Yesus Akomi notika biso pasi na mote mama Mama na nga kenda Papa na nga kenda pasi Fami koma se na kole la bilaka Na kole le pala na nga koki ko yambe la ngambe la oyo Opangu si pinzo li zali onzambe na nga ya bonga na loku Papa sale la gango lula mora Papa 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 I'm going to go to the hospital.
Ah, c'est bon, ouais. Ça, c'est la flèche.